Mais na moni koyo kana na ona kisinjora et pamboli lifanto fungoli lifanto nzela. Yango pe bato ebele bazoloba. E fungoli makambaza nzema mama we mama pengwi. Mama pengwi. Mama pengwi ye mama pengwi. Charlotte Mbanga, Lianga Mbanga. Elenga mbanga izaka na soya mwasi mama pengwi yo mama pengwi donc mama pengwi a mystique donc on se fait featuring ya prince na père na père ne kisinjora donc ba banda déjà studio moi ça c'est calculé il fallait que bana na mama pengwi wana et la musa suma gambu ndeza wana ko ngapa mama musique etali pena njora na prince ba sala pena moi te que no ba sali mama pengwi 6 ans eloko wana et Charlotte Mbanga Lianga Mbanga mais siko elenga mbanga ezaka na soya mwasi egoleka na sansir elenga mbanga ezaka na soya mwasi oh eleka bayembelo kama bete elenga mbanga ezaka na soya mwasi mais problème yonalité ya kanda polité ya kanda tango ye makama YouTube akuta dia bino bozaka na YouTube parce que problème ni bozo wela yonalité ya kanda o éclaircir ba na MBK nga pe na okamo afinga imboka na nga Congo nga na répliquer pona mboka na nga ya lobi bato babonga te na mboka na petite sœur na nga nani Nelly Bonde abongi na mboko te Nelly abongi na mboko oyo ana terrasse asala aza ba boutique na zan na mboko abongi te no yiye bato babonga na mboko zaki no bat na mboko babonga te est-ce que na yo bongi na mboko te tinga na pepele na mboko e bongo sikoyo o dénigrer ne na répondaki ye ake ko sala ta omoni mwana eza ba distraction ko sala banini na ba gants o obetanga sikoyo eloko sala eloko sala mi sikoyo ya mabeba na nga ba sepelite yaki apa Willy Musheni asengi pardon o te olimbisanga na nini ya yo mukolo okutanga ka na ba Jaguar préparer bitumba po yo obunda osaki j'aime tola tsoko obunda l'ité ya kanda il faut bunda oyeba ko respecter bato bino boza très impoli boye na YouTube na impolitesse makasi ya lobi ngai na zandumba nga na kitchen boye siko mwana nga pe mobali abiye il faut la kisangiye place tia bananga na baneko telema donc quoi ya zaka na quartier ata bia zaka musicien il faut la kisaye pe en place baneko telema ye na ye soki ya makasi il faut aboma eso na pekisi ndenga sabi mama ofinga ki ete yo lo bayi pona Congo lokola ye afingi yo il faut abeta ngai mwana na yo yango moni makamsu bozo créer ba problème sur les réseaux sociaux il y a des plaisanteries de mauvais goût ngai na tika ko finga batu pona tala bana nga bakoli pota ba finga ngai tango ozongisela nga bana nga ba oloba yango na tika ba no ba osepela te yango na tika ko provoquer ba na mboka ya Kimbangu yo finga Willy Musheni o finga ki Denis Lesi bango na ba pesi yo mbongo falo boyati boye banini boye osana YouTube te boye bani bozo mona ka bozo voyager so bo voyager avion za moyen de transport bo cantater avion za moyen de transport voyage za ko kene ko visiter eza danger te bozo mona okoma mona ngo danger po bokola na ngote nga na kola na poto na ndako na biso na mona ngo danger Fally Ipupa ndeko na yoti Fally Ipupa ndeko na yoti ndeko na ngai ba nominé na biti awa okolo bani na oloba nini bato déjà bazolinga ko voter te eza na vidéo moko eza na ligne na solo bakena na posta na bino te nga na posta ya mutu te parce que musicien ko oloba mama nengwa ngai na za ngamoni nga na 2022 so seli kama be na oloba eza te que so Fally alobi kama be na oloba ke na olobi bien yo musicien po ko oloba za posta bato emso oloba po na maka mususu e komi na mama biti awa omoni sikoyo eloko wana basu babimisi yango e créer ba problème bita warda ta libota ne bombe voter aoleka te et yango na solo ba bozo bakanda na nyoso bo chapa bo voter po aleka parce que tango oya na trophée oya na lokumu ya mboka yango na zolinga bato bakola yeba ke loko na osala ezala bien te po na mboka na ngai Fally oza tellement grand comme illimité eza makamso yo ko sa te makamwa emeli atolobaki na biso mais c'était pas digne de toi c'est pas digne de toi yo za grand et le mutu akoloba no ndenge nyonso eko changer yo te oza grand ozo représenter ozo refléter image ya Congo na nzoto nozo tambwa na Congo tant ozo tenir ba propos mususu o ezo dénigrer peuple congolais eza bien te yo za musicien tant ozo bana na posa ya batu te sikoyo obano teka disque obano sala disque pona mwasi na bana c'est sikoyo ya ba golo ba biki avant faire rigolo a participer na concert wana fo ba benga ba jibe ba PCP cagnotte pour Azala. Est-ce que c'est nécessaire faire rigolo la fois na projet bana wenge wana akoyi koya na epaza mona suka oya wenge mais condition o bazo pesa na eza pena immoral pourtant basala vocal na bango ya ebala ezalaki mokolo moko e na ndiba boma ale makaba jibe piana
Alain Makaba, nani oyo Alain Makaba, Didier Masela, JB Piana, Didier Masela, Blaise Eboula, Weransone, Prince Makaba basangani basali wenge musique à mouvement ebimi Adolphe Dominguez c'est les Eboula baye po ba tombola mouvement bo ale na batanga bango te ozomona alors batwana nde il faut bacha babi on affiche point bacha ba mike obi lo kongo zo pesa nga kanda tant que ça iba mike to matana tineli ya ndibo boma na dekani to bande komona batwana 4 te batwana 6 siko bino boya na bino déjà bango ba uti poto sada mabeti bango ba fimbu ba dénigrer bango boye déjà mouvement et comme bien ba comme na ba instrument maintenant ba bande ko ba bien wenge o ba benge sali o ba bande ko répéter na casier ne bango ne bakolo wenge mais bino tambo yeke instrument zalaki wana bino ba madiemba bon bango ba kuti dia mouvement fanda ba comme na ba car makamutu ça wenge kenda poto na kine bouger est-ce que na kine bouger mele ya laka na kine bouger faire ya laka et bon siko na yebitele kombo yo kilo moté mabene yo nde ba pesi so ba pesi Blaise Boula 1000 francs ba pesa pe mele ya 1000 francs et na sens et na sens et koko ta ya laki mais azaki atalaku na musicien na sens et makambo zo bolo bana YouTube boko mana ko makambo eza en sens botika ko makambo na sens ba golo ba ta pas côté mais oui pour essayer ça la boité faire na minute ana succès makasi a leader vous comprendre faire un leader goga pas leader héritier wata pe na minute na muta simi rumba na chasse héritier wata muto tema na héritier wata te mi ange mi de mo beti danger et kangi terrain na minute na kino koka wata te de John siko les 30 jours au kalate rolo bela bana wengeni pour conseiller bango déjà boke bana ba momi boke bana ba chombo boke ba publier bino côté un peu na moni ba vie depuis ba ye balandi conseil wana po ba vie pe na nous to moni ba on ba cha ba chombo te félicitations pour on peut commencer la coterie oh ba journaliste musu ba kota teneti biso to kumisa afali ko abundi na email ya biso to kota te to ki de ba fu wana nya lobi po ba vie na ba lobi te to ki de ba fu po ba to ba simbi makambo boy na biso OK kuna ba benga no ba ridiculiser po ba lobe nga déjà na sona misi na mama modèle ya mbela nga kana téléphone komba 12 ezala non net nga de na zaba nga na liloba ba na internet nga na Manique de John Massas quartier général Etumba donc bino mo boye ba makamna nde bo sala po ba guerre ya lokwa bino bona bino na coterie bo zana ba na bino ya ba journaliste ba opona net nga so bino na futa tike na futa tenga ifuna za peme na podium ba bino kwa ndengwa okipa ke no tindika yo so de ba so yo ki fu d'information bimi ko de considérer ngote stade ya munene me podium ezaka moko te ba lobi de ba zamba journaliste na bango net biso to kota te ken piano kota te Mike Lokamba kota te baloba ki balobi ngo fa fuite bimi boloke na lela MBK TV na monoko nini bolo na leli MBK shana malamu hoyo tala bango bajalue bazobanga banga MBK eninga te Mubenga yo osa danger mutaleki yo azate muto pa oya leka yo aozalate Patrick Mubenga na bouche le véritable de bandale Manger Congo éducation pour tous Mubenga oh ya Pichu Madova oh yeah MBK TV officiel barosa mais suivez l'émission. Ouais, merci beaucoup na batutu ba brancher na rata MBK TV officiel site ya Patrick Mubenga de Bourges, le véritable digue de Bandal, double propriétaire. Bambote place aux arbres, bambote na efficacité image, yemta simbi biso na cadrage, bambote encore na Gilles Colbis, Monse, yemta lambara na montage, bambote na batutu o balingara MBK TV na bosanité Big Ansumbu Prod, esika ba okundu ezate mabeleza muke, sans oublier Nana Bessala, la petite sœur propre na Paris, bambote na yo, bambote na fondation Frankie Ombazi, Christian 4 étoiles na Montréal, Gauthier Moudiata gouverneur il y a Conventry, Gauthier Moudiata gouverneur il y a Conventry, donc bambote belé potekoma potepoto angai, sans oublier encore M-Kana na Paris Kalate Kamba, M-Kana Kalate Kamba, l'émission de l'autre Manique de John, yende tobetane ma solo, sans plus tarder c'est parti avec Manique de John, go. Ouais, merci beaucoup quand on a expliqué Manique de John.
Il est tombé dans ma solo lelo. Bonjour Manique de John. Bonjour. Bonne santé. Santé, ça va, Dieu fait grâce. Zamba so battre biso, to pesa ye lokumu. Kembozo mopai na ye masanjoli. Kwa bongi nango abongi nango po enda pesa pe ma ya ofela. Zo pesa biso nyonso ya ofele. Je salue mon pasteur Alphonse Kayenga na église Sion à la présence de Dieu na Kimbondo. Na maman pasteur na maman Philo. Et puis na pesi ba fan ya Manique de John nyonso ba fan na de bandeko nanga o pa mo wumbu na bino général na bino na pesi bino ba général Etumba ba mbote ebele ya wuli musheni koda mboka ba lobi Kadim Voama Kadim Voama na Paris yemoko la suprême la suprême madame la suprême Kadim Voama na pesi ba mbote ebele Béa Elenge, Jolie Mariala, na pesi bino bambote Alexandre Kazembe, Goreti Louvoiso, Chimel Lopez Koé Kardashian de Bruxelles. Allez Gigan à Londres bambote la pesi. Bossa Nana Bessala petite sœur. Nana Bessala, petite sœur propre. Na pesi bambote ebele à Paris donc à la tête au Koutane na ba ké. Pour Giazar. Merci beaucoup Manique de John. Masola Vodacom, tout le monde principal bien nominé. Pour expliquer bana potoni ni batwa na partout en Afrique. Nazo expliquer kabo aimé. Pour commenter. Wana moi na bino, na confiance na bino. Po babi tozwa chèque wana tokozwa pe trophée wana. Ta onde a prouver bino na ba nakolo bani a prouver bino grandeur na ye. A prouver bino savoir faire na ye. Po makamango pe ya ba orchestre esila. Donc ezana avantage nzambe ya bana bitika tout a mitema ya ba mama nyonso ba papa nyonso. Na bana njili bana masina bana ya bandal bana ya partout ya Kinshasa et puis partout dans le monde ba Congolais à Brazzaville boye ba chokoro mwana ye wana na Vodacom so et comme na temps ya vote sombi ka sim na Vodacom ozo voter and toi on a besoin na bino on a besoin ya premier citoyen de la ville Gentini Ngobila Mbaka notre gouverneur Francis Kalombo Solution Jekoko Mulumba na on a besoin na bino babi bazadio Kongolo po bino bo voter ya mbongo ebele na confiance à gouverneur pour gouverneur ayeba e papa na ye bato intérieur pe bazui concours mingi mbalo pe Kishasa pe ko ya tête yango pa na confiance à Gentini Ngobila Mbaka on est ensemble en tout cas ba maman bocha mwana na bino maboko bocha mwana na bino maboko donc bo mona savoir faire na ye na pesi José Hendrix bambote ebele mais na moni ko kana na ona kisinjora et pamboli lifante fungoli lifante nzela yango pe bato ebele bazoloba e fungoli makamba za nzema mama ba mama pengwi mama pengwi yeye mama pengwi Charlotte Mbanga lianga Mbanga elenga Mbanga izaka na soya mwasi mama pengwi yo mama pengwi donc mama pengwi a mystique donc on se featuring ya prince na père ne Kisinjora donc ba banda déjà studio balobi Angola bita morena la reine de Brésil na Angola ezaka na mwasi moko koko ingila donc ba polo ko salama ba banderole ko mata donc na minute azana kin mais azozonga Luanda pona ba polo après azongi to kozwa trophée wana ya Vodacom of the best to kozwa yango ba musicien ba Fali ba tutu mais eloko ya pasi ya koleka tozomona ba vidéo mususu eza bien te bon ba question eza yo na bike to koma na ya no mais siko pour numéro ne pour pesite obisi ba tu ba voter moi na mais numéro pesite te tozana na ba j'aime so betika na Facebook na yo obetika of the best au mona Prince Babia o komi Prince Babia bimi o aimer o commenter après tant ba ko sélectionner bango ba pesi comme na Kinshasa na so sepela aza premier na ba j'aime ebele na ba commentaire ebele en tout cas merci na ba nyonso o déjà ba aimer ba commenter et nango pasteur o fini kaka cœur wana j'aime au commentaire ta waouh attaque moi na paye star na bino ya Congo donc en tout cas on a besoin na bino pena on a besoin na bino on a besoin ba prêtre nyonso on a besoin ya batutu ngana on a besoin batu ngana teke on a besoin na bino de te ngana na besoin batu ba fan ngana so masasi calculer ba tiktoker ba le ba youtuber ba le ba to Instagram John en tout cas to masa si calculer mfala ke bana na mama pengwi wana ela musa suma kambu ndeza wana ko ngapa mama musique etali pena njora na prince basala pena moi te ke no basali mama pengwi 6 ans eloko wana et Charlotte Mbanga lianga Mbanga mais siko elenga Mbanga ezaka na so ya mwasi egoleka na sansir elenga Mbanga ezaka na so ya mwasi eleka ba embe eloko mabete elenga Mbanga ezaka na so ya mwasi eza eloko mabete bo bato ba oyemba ku kale son soutien ba oyemba lianga lelo ezoleka bongo biso to yemi na biso elenga Mbanga ezaka na so ya mwasi na pesi bato nyonso bambote ebele na
nazopesa Dadou Schengen na Angola bambote ebele Dadou Schengen mobali ya pifo mobali ya solo mobali ya telema Dadou Schengen aneti mibali mususte bana infidélité par-ci par-là ko sambo esika nyonso Dadou Schengen na peso bambote ebele. Ouais, merci beaucoup Narata Luanda Big Antumbu Hôtel Club Center na Luanda bana Luanda tout hôtel ezaka moko et pas Big Antumbu Hôtel Club Center salle de fête à Kitoko boya wana boko savourer makambo ya Kitoko Nancy Mukuna restaurant Racine Carré na Bruxelles bambote Junior et Mungu Noble Guilain ba force Gauthier Moudiata na Conventry Dieu Koubena na Suisse mais mère problème yonalité ya kanda polité ya kanda tango ye makambo ya YouTube akuta dia bino bozanga na YouTube parce que problème ni bozo wela yonalité ya kanda o éclaircir batu na MBK nga pe na okamo afinga mboka nanga Congo nga na répliquer pona mboka nanga ya lobi batu babonga te na mboka na petite sœur nanga nani Nelly Bonde abongi na mboko te Nelly abongi na mboko oyo ana car ana terrasse asala aza ba boutique na za na mboko abongi te no yiye batu babonga na mboko zaki no bat na mboko babonga te est-ce que na yo bongi na mboko te tinga na pepele na mboko e bongo sikoyo o dénigrer nde na répondaki ye ake ko sala ta omoni mwana eza ba distraction ko saba nini na ba gants o obetanga sikoyo eloko esala sikoyo ya mabeba nanga ba sepelite yaki apa Willy Musheni asengi pardon o te olimbisanga na nini yaya yo mukolo okutanga kana na ba Jaguar préparer bitumba po yo obunda osaki j'aime tola tsoko obunda lité akanda il faut bunda oyeba ko respecter batu bino boza très impoli boye na YouTube na impolitesse makasi clash ebongi na bana mike na biso mikolo te biso mikolo émission nini yo so sala oyo analyse nini yo so sala ya bien osakana na kombo nzambe osakana mboka nanga osakana nzambe nanga ozoki no sala publicité na ba aza pasteur te aza pasteur asakana na kombo nzambe ako sa publicité so mela shisha alors ba soki bo s'abonner te na kozonga na église te yo saka pasteur bo voyager na Ken Piana ofingi Congo ozoinka na Congo okena so passeport ba Uganda na tana yo te ngai naza na concours munene na ye na YouTube na sala succès ko le kabino na concours munene en tout cas na pesi bana bumbu bana selemba unyoso na Pepito Kilala na pesi bambote ebele ozomona yo oye olobi batu babonga te mosali mariage na YouTube asala ba mariage okuta na président de la mwasa président de la République na mboka Congo te na Congo o voyager na $12,000 na mboka Congo te siko tango okei oyo bi basonction na mboko batu babonga te siko donc so alandi problème ezanga po ya loba batu babonga te yo répliquer que te Congo batu babonga ya lobi ngai na Zandumba nga na Kichel boye siko mwana nga pa mobali abiye il faut la kisangi place tia bananga na banako telema donc ya zaka na quartier ata bia zaka musicien il faut la kisaye pe en place banako telema ye na ye soki ya makasi il faut aboma eso na pekisi ndenge sabi mama ofinga ki ete yo loba ipo na Congo lokola ye afingi yo il faut abeta ngai mwana na yo yango moni makamsu bozo créer ba problème sur les réseaux sociaux il y a des plaisanteries de mauvais goût ngai na tika ko finga batu pona tala bana nga bakoli pota ba finga ngai tango okosongisela nga bana nga ba oloba yango na tika ba no ba osepela te yango na tika ko provoquer batu mais lité akanda zala mobali en tout cas il faut donc accepter yo créer on se comprendre on dit tsunami yo créer to kutana na ba conférence ba fête ba benga abiso yo obunda est-ce que bino boza la base ya ko refouler na poto elote bakena na Ken Piana zongaki ake su poto aye susu ye malchance akomi kolela na kombo na ngai est-ce que ngai mutu na faire refoulaki yo ba bera komi kuna kati passeport abuaki ba abimisa document poto na kombo na nga na mboka ya Kimbangu yo finga Willy Musheni ofinga ki Denis Lesi bango wana bapesi yo mbongo falo boyati boye banini boye osana na YouTube te boye bani bozo mona ka bozo voyager so bo voyager avion za moyen de transport bo kantate avion za moyen de transport voyage za ko kene ko visiter eza danger te bozo mona okoma mona ngo danger po bokola na ngo te nga na kola na poto na ndako na biso na mona ngo danger te donc l'avenir nous dira raison. Merci beaucoup Manik de John mais Fally Ipupa ndeko na yot Fally Ipupa ndeko na yot Fally Ipupa ndeko na yot ba nominé na biti ya wa rolo bani
na oloba nini bato déjà bazolinga kovote te eza na video moko eza na ligne azoloba ke na posa na bino te nga na posa ya mutu te parce que musicien ko oloba mama nengwa ngai naza ngamoni nga na 2022 so selika mabe na oloba eza te ke so fali alobi ka mabe na loba ke na lobi bien yo musicien po ko oloba za posa bato MC lobe pona maka mususu e komi na mama bitsa wana omoni sikoyo eloko wana basu babimisi yango ecréer ba problème bita warda ta libota ne bombe voter aoleka te e yango nazoloba bozo bakanda na nyonso botia pa bovote po aleka parce que ntango oya na trophée aoya ndi na lokumu ya mboka yango nazolinga bato bakola yebaki eloko na osala ezala bien te mpo na mboka na ngai fali oza tellement grand okomi illimité eza makambo mosusu oyo kosala te makambo emeli atolobaki na biso mais c'était pas digne de toi c'est pas digne de toi yo oza grand eloko mutu akoloba no ndenge nyonso ekochange yo te oza grand ozoreflete image ya Congo na nzoto nozotambola na Congo ntango ozotenir bapropos mosusu oyo ezodénigre peuple congolais eza bien te yo oza musicien ntango ozobana na posa ya bato te sikoyo obanda oteka diske obanda osalela diske mpo na mwasi na bana ce n'est pas bien ntango manike oloba ofingi mpo bino conseil epa na bino eza injure reproche eza injure totika bino bosala o motema na bino elingi alors nga na ozala wana te natika bino bobeba soko osala nga mabe na olinga na corriger na mabe na pour la prochaine fois osala ngo mpona mutu mususu te ozomona c'est ça donc on souhaitait ba bonne chance côté beat ya war mais dossier ngo peka o fungoli na besuki ndeni mpona yoki babi ya bunda ite muta bunda eza proche na ye dossier ngo esuki ndeni mpona comme iti ba parquet ya ezaka mabe ata proche ezaka mabe ezaka mabe pour ceux qui mêlent à Koufa mais erotobeta maso mususu ozomona soki pe fali akufa ki me erotobeta maso mususu il faut ko éviter ko simba na nzoto parce que biso sorcellerie za makasi Emelia a na faute pour fingi fali trop fali répondre à kete a fingi e penza ba émission sociale mais il faut fali yeba que no ya za grand Emelia asila non ce que Emelia azo tenir ba propos mabe pona po batala ye ezaneti na chez biso ti tala batu nyonso ba comment ka va sala émission il faut ba tchelunya manike il faut ba tcha miniature manike so ka tangi comme manike te eloko ne ko simba te ake na TikTok manike bazonga na ya ko comprendre nga bien comme bazolinga baza na visibilité te po lo kwa manike nda za makambu batanga na bango chez Jonga babitoli atomela to kutana na Pidix mais pas na biso Mireille okito motema ya junior okito en tout cas ngai nde na zabo bato ebitalaka ngana na Facebook te mais Facebook amanike yali Instagram amanike kutu eyali do ba pirata yo ngai TikTok amanike ezali balianga yi 1 million de vie mbonga masasi calculer balianga yango ba TikTok amanike ezata ata 10 sona sala ba biloko eza batu basala kanga na kipana ngate mais TikTok asikoyo oyo ya ngai pena eza oba koma kadima obo mona nga kuna ebele do ba koma manike kadima oba te ba koma Jonathan kadima ne TikTok na biso ne TikTok na nga yango wana po nga moko moyen susu te po donc eleki bato basolia na kombo na nga natiki nzambe nga binzambe soki lolenge osala nga bato baliaka na kombo na ofunda mutu te na obloka pe bato te peut-être lipamboli na nga ezowuta wana merci beaucoup Maniké toujours à garder taille bana poto Maniké à garder taille banzele belé bilialia bazo funga ba opanzana mais dossier siko ya ba golo ba biki avant faire rigolo a participer na concert wana faut ba benga ba jibe ba PCP cagnotte pour azala est-ce que c'est nécessaire faire rigolo faut na projet bana wenge wana akoyi koya na epoza mwana suka oya wenge mais condition o bazo pesa na eza pena immoral pourtant basala vocal na bango ya ebala ezalaki mokolo moko e na ndi baboma ale makaba jibe piana Ale Makaba nani oyo Ale Makaba Didier Masela JB Piana Didier Masela Blaise Ebula Weransone Prince Makaba basangani basali wenge muzika mouvement ebimi Adolphe Dominguez Sele Ebula baye po ba tombola mouvement bo ale na batanga bango te ozomona alors batwana nde il faut bacha babio na fiche point bacha bango mike obelo kongo zo pesa nga kanda tant ça iba na mike to matana tineli ya ndiboma na dekani to bande komona batwana 4
te bato wana 6 sikoyo bino boya na bino déjà bango bauti poto sada mabeti bango bafimbu badenigre bango boye déjà mouvement ekoma bien bakoma na bainstrument mais ntango bande babie wenge oyo babenge ezali oyo bato bande korepete na casier nde bango nde bakolo wenge mais bino ntango boyaki instrument ezalaki wana bino boya madiemba bango baye bakuti dia mouvement efanda bakoma na bakar makamutu sabe ekenda poto na kine bouge est ce que na kine bouge mele ayalaka na kine bouge frère ayalaka ebongo sikoyo nayebi tele kombo oyoki na motema mabe na yo nde bapesi so bapesi Blaise Boula 1000 francs bapesa mpe emeli ya 1000 francs eya na sens te eya na sens te ekokota ayalaki mais azalaki atalaku na musicien na sens te makambo ozoloba na youtube bokoma na okoloba makambo eza na sens botika koloba makambo na baseke bagolo batapa kote mais oui toboyi te fere na minute oyo ana succès makasi a leader ozo comprendre fere a leader goga pa leader héritier wata pe na minute oyo na muta simi rumba na chasse héritier wata muto tema na héritier wata te mi ange mi demo beti danger ekangi terrain na minute oyo na kino koka wata te et puis na ba voyage au koka te orchestre ezo bimezo kende eza goga pona nini goga zo tomola mapeka te bino batu kutu ekomi nango ya keba so na lobi abo misi ba biro de na nzela na koloba nanga te mais babwaka nzela mona falit héritier wata babwaka nzela mona falit Manique de John, mon général. Babaka tokos date. Fallait ça misait tokos grand. Attends mais ça tokos grand mais il sali pendenge singela ite mais tout fa tokos de un simba qui tokos de pe simba qui. Parce que c'est non yo faire rigoler nécessaire était dans un concert wana. Azan nécessaire azala parce que azala mwana ya wenge ya suka. Mais ezate ke ba otia ye na rande ba tia ba kolo wenge te. Wenge eza ya bana ya bandal. Eza ya ba vie wana Jibem Piana we Ranson Didier Masela Prince Alain Makaba Adolphe Dominguez na l'ingénieur Blaise Boula ozo comprendre tango bango basangani ndenge wana nde basala wenge na bango bakomba ekokota bazalaki wana Marie Paul Pazalaka na me babengi Rikoko abengi ete mais Marie Paul déjà nani oh babenga ke nani oye Pazalaka nani Rikoko Aimé Bwanga Marie Paul Aimé Bwanga pe babengi ete eloko wana pe côté wana pe musique te bakobenga batinyo sote bakobenga ba en tête Zingzong pa la babengi sote Zingzong akufati Alain Zingzong akufa paix à son âme Zingzong so azaki benga babenga donc frère Delo kuta komane pas ça via komane pas ça wana inutile babenga via komane pas ça même Manique de John siko les 30 gens au Kalate, au lobby là-bas, pour conseiller à Bango déjà. Boké Bana Momi, Boké Bana Chombo, Boké Baba publier Bino. Côté un peu dans mon vie depuis Baye, Balandi conseil, Yoanapo, Bafé Pena, nous tout le monde, on a Bacha Bachombo. Félicitations pour commencer la coterie. Oh, journaliste, je suis au côté. Tenez, tu es comme ça, Fali. Pourquoi Abunina et Melia, tu es au côté. Tu es qui d'abord fou. Wana na lobby, pour Bafé, non, lobby. Tu es qui d'abord fou. Pour Bato, Basimbi Maramba. Boy, n'a biso, ok, pour nous, on va ridiculiser. Pour Balobe, déjà, na sonné, mais c'est un moment modèle, il y a un bel na téléphone, comme 12 ezala. Non, net, ngande na zabanga na liloba na internet. Ngana na Manique de John, ma sas calculé général et Tumba. Donc, binomo boye, ma caméra de Bosala. Pour bagarre ya lokwa bino bwana mino na coterie bozana bat na biso betwana bat na biso c'est que ba okangana ba tourner stade na ba entrer 24 ya ba journaliste ba opona netinga so bino na futa tike na futa tenga ifuna za pemena podium ba biloko ndenge oki ba ke no tindika yo so de ba so yo ki fu d'information bimi ko de considérer ngote stade ya munene me podium ezaka moko te ba lobi de ba samba journaliste na bango net biso to kota te ken piano kota te Mike Lokamba kota te balobaki yango balobi yango ba fuite bimi ngana tina te ngana off the best mais ba wario to ana problème te eloko te nini te mais ba propos ya olobaki ngana na posta na bino te eza bien te il faut leader na biso ayeba eloko ni oloba ozomona fa yeba nene oloba. Bon, merci beaucoup Manique de John, mais dernière question, Manique de John, où est-ce que quand fois pour ça réconciliation à Kissinger? Cinquantaine d'années, tu oh, tu côté, tu pour ça là bien YouTube. En tout cas, merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Ouais, qui Manique de John, mon général. Ouais, merci beaucoup. Efficacité, image. Balola biso rapide. Ouais, Manique de John. Aouti Kokende. Fondation Yves Bapa. Et de ton moulin Maboko. Mon compte limité. Fondation Yves Bapa. Fondation Yves Bapa.
bokonzi alimité donc fait na ngai place osa ba mbote no yango wana ba mbote na Patrick Mubenga double propriétaire Patrick Mubenga de Bourges ba mbote na batu tout balinga Frida House sans oublier go MBK TV Moupé Pasika tout l'internaute vous s'abonner na MBK TV